Merci Pauline. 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 Bongo na sima mikolo bangungi oyo bapesa kabokono ya malaria bakobotama. Ah, olobi ya solo. Kasi sengeli na biso tosala nini? Ah, otuni motuna malamu mama Polina. E sengeli kozwa matiti ya fulu na yo kopesa yango na batu ya pusu oyo babwaka kamatiti. Bango nde bakomeme yango na bisika oyo esengeli. Na sima mikolo motu keko yako kamata yango pe kokende kobwaka yango na bisika oyo tobengaka décharge oyo eza mosika na mboka. Kokunda tope kotobola manzanza nyoso ya bototo to salela ndakisa manzanza ya miliki manzanza ya tomate manzanza ya sardine tope manzanza bongo na bongo pona kopekisa te ngungio ya pesa kabokono ya malaria azwa isika ya kobota maji kozi pape biloko nyoso oyo to tira kama yo to salela kabanda ndakisa tono base katini tope biloko bongo na bongo peko panza mai nyoso ya mvulu efanda kesika moko pona kopekisa ete ngungi oya pesa kabokono ya malaria abotama. Ah, merci papa Motei na kozongela lisusu te pe na kopanza sango epai ya baninga na nga tobatela pe totya bopeto na baterase pe mapango na biso. Merci beaucoup ndeko tya bopeto na terase na kati pe zingazinga ya lopango zipa ba biloko nyonso to bomba kamayi na kati. Panza mayi nyonso ya kotelema na lupango pona kolonga malaria.